Bonoït partout bozolanda émission efata live chez Gamouche Aora. Donc to commis déjà Nathan Oyo to présentaka émission na biso efata live avec Willindeke. Donc na pesi mabota nyonso na katia bandako na pesi bino vraiment ba Bonoït partout bozotala émission efata live Bonoït partout bozotala Willindeke avec émission efata live. Donc Nzambe abatele mabota donc partout bozali na yebike lelo eza émission ya bénédiction oyo peut-être émission efata live to yamba na biso pe basala Nzambe na place oyo mais eza la bénédiction makasi soki tozo yamba musala Nzambe na kati ya platano biso ya émission efata live et Bonoït à mon boss Laurent Sokoko na peso vraiment ba Bonoït bisika ozali na yebike ozolanda Willindeke donc pona kozwa ba news oyo to lobela mokolo ya lelo. Alors lelo to vare mingi toza awana musani na Nzambe apôtre Adam Makengo donc toza awa ya église Sidat Olivera na Golf Doge. Donc lelo vraiment tozo partager moi moki puisque to commis déjà na finale ya makambo c'est là même tozo lobela que coronavirus déjà calaté donc to vidamo avec na kombo ya Nzambe donc to vide yango penda que puisque eza maladie moko te oyo dominer monde donc eza ka maladie moko babige maladie moko politique donc eyaki puisque pour détruire bana ya Nzambe mais Nzambe toujours la seule grâce donc Nzambe la raté Nzambe le boko na eza la mokusete donc toujours ezala molai biso ba Willindeke toujours tous en grâce tous toujours na bonne santé na mabota na biso nyonso na yebike mon boss Laurent Sokoko donc oya sali la biso plateau oyo donc lelo soto zo ya mbasa na Nzambe le ba prophète ba apôtre Adam donc ezama sécurité parce que atala abike po batuana bazala inapercité ozo ka bango likolo te mais il faut ba ya na référence moko oyo tozali na nganda ya mama Monique donc awa babige boulevard des stars donc maman Monique na biso vraiment ba Bonoït bisika ozali na kati ya Belgique. Alors wana pe nazo pesa ba condoléances et pas ya Coco Maleka donc o auto père de grande sœur na biso maman Mundele na Chaba donc na Chaba donc sœur na biso na Chaba e bani maman Mundele donc atika biso depuis semaine to zali kaka. Alors to pesi ba condoléances et belé et pas ya Coco Maleka na pesi ba condoléances et belé na pesi encore ba Bonoït na ngai et pas ya Chaka do Kodinga les boss Chaka do Kodinga na Lunda North na Dundu Chaka do Kodinga na pesi vraiment ba Bonoït et belé wana frère na nga apesa nga ba conseil belé abike Willindeke année oyo eza année à grâce nemozo yamba musala Nzambe boye oka ba papa na biso Adam donc ils ont déjà grâce makasi que ba porte ko font makambo nyonso de vous allez penda bien donc on a conseil ya Chaka do Kodinga na bosanité espoir yonzika espoir yonzika ngoma na piso vraiment ba Bonoït bisiko zali ba bige bembezulumba solo wana donc nazo kende avant na nazo sport ya publicité musala Nzambe papa na biso apôtre Adam na piso vraiment ba Bonoït papa Willindeke. Oui, malamu na kati ya émission efata life na yebile do vraiment tozo wa bénédiction ebele na bana na Nzambe oyo bazola bana na Nzambe. Amen papa na sepeli mingi na musala osali Nzambe pamule susu koleka. OK. Musala oyo ezali grâce na ngai te. Eza na moko oyo mo boss Laurent Sokoko do yewana donc amona ke na Angola na Luanda Willindeke oza journaliste munene. Yo jamais ozala okozwa kosala ba émission donc à ça la référence oyo donc pour na oyamba loba omoni papa ozali bien respecté ovandi na kicha malamu costume ya bien donc place ovandi ozali kolo itoroki mali les obeta yo télévision ezali ba caméra ya bien donc apesa biso grâce wana abike to pesa valeur na ba invité na yo na ibike oza ngape moi le ba moko te pona ye Nzambe azwa lokumu Nzambe a continuer ko bakisa les sous belé bisika zali to pesa mbote na musala malamu asali pona biso lelo bantu bazotala biso partout na nzela occasion ya koteya mateya oyo à cause ya lipambuli oyo Nzambe apesi Nzambe akontinue soko bakisa akontinue soko sala atika biso te biso pe totike te tokontinue kobondela mpe mpona ye apesi mosala Nzambe kuna pe na peso ba Bonoït toza mwa kidiba moke papa boni Bonoït boni santé na yo kuna par la grâce de Dieu Nzambe azobatela biso. OK. Nzambe azobatela biso puisque ça y est
donc les solo ezate mais ce qui yazali nyonso ezalaka malamu mingi alors bandeko bozolanda Wilinde ki na kati ya émission oyo so ina bengisi papa na biso Adam Makengo awa na kati ya plateau oyo boyo kana masolo oyo mosana nzambe akopesa biso après côté ya ezana message oyo vraiment tozwaki Wilinde ki na kati ya Golf Doge nazaki wana mais il fallait nazwa ba image ya makambo oyo événement ezoleka leka wana na kati ya église na ye na kati ya Golf Doge malgré tout que soda mbila alingaki te to filmer to ba image wana moya kolakisa ba image na télévision ezati babi ke eza ba image moko ya passe pe mawa mais vraiment aza mosala nzambe aza na grâce ebele qu'est-ce qui se passe mosala nzambe na Golf Doge église na ye donc chaque fois azobondela na kati église na bandimi na bana nzambe be vraiment momo eza osalama omoni bandoki tamba ke na koloka na butu donc chaque fois soki kaka bal ndenge bazongaka o bazaka na Luanda bageli loka na Wambo o awuta Kinshasa yo loka na Kini soki kaka aleki moins d'erreur aleki kaka likolo ya église ndoki azaka likolo na ba viona bango o batambola na ngo wana soki aleki awuta Kinshasa o azoya loka na Angola na Luanda soki kaka aleki kaka omoni kaka ndenge azobiso toza likolo ya mama Moniko soki kaka viona bango eleki kaka likolo église wana mosala nzambe soki azali na prière ya makasi ndoki wana fwa kweya na kati ya église wana donc kweyi na likolo ya nini ya toiture ya ndako oyoka pena ke loko ebeti bu soki kaka babimi libana mbango baya kuta ndoki donc ndenge bolumbu esali première fois na place oyo azalaki na église wana ya liboso deuxième fois eyosala susu akangi susu ndoki na kati église mbila ye bata quartier bamongi non événement oyo puis angolais ayebaka makambo ndoki te biso kaka donc na biso bakongo neni tozalaka bo peut-être oyebaka totikalaka na baignorance wana ndoki bona angolais soki moto akufi na ye mais biso toyebi ke o ndoki aresitaki aliaki mutu bona boye siko bamoni kaka na kati ya résidence wana place aza kofutela wana ezalaki ya place aza kofutela première fois akangi ndoki akoyi likolo ya ndako deuxième fois susu ndoki mosusu akuti Wambo azoya Luanda aleki kaka place wana akangami susu akweli susu ko likolo ya palais alors bakolo lupango wana bamona bien na bana bien te na bata quartier wana bayo bilisa ye bayo bengana ye na kati ya église wana balungwe wana bake susu na église mosusu o to lisolo to bete eza lisolo vrai bazwi ndako na référence mosusu le même problème wana oyo eza kosala makuna et Yesus kaka na église au place akena kozwa akangi su dendoki donc basali kwa 4 donc ezali ke olumwa epa ma Monique à diagonale okezwa susu ndako donc même pas net na rue 15 okezwa susu placement référencement au sali église donc makambo wana et Yesus place wana kati église wana bato Monique non oyo eza eloko modèle marbo bato moki bakomokanga ye pendoki musana nzambe bona boye musana nzambe nini donc biloko wana biso il faut to yoka ngo na yoki yango nazaki pena kiri ya kobenga musana nzambe ameka na kopesa biso no mwa électricité moki pona makambo oyo ezosala mapona ye ozo comprendre na kati ya Golf Doge wana lelo akomi nzambe asali grâce pe akomi na référence na ye alors musana nzambe na yebike oyoki synthèse na biso comment to lobi neno to pese information na bato bazolanda mais qu'est-ce qui se passe finalement makambo oyo zo connaître kaka epa na yo donc bandoki yango kaka tang ba ya koloka donc so ba uti libanda ba keboyi ba église mosusu ba legaka te donc quand so ba legaka epa na yo wana do faut bakanga ou bien ozana iloko moyo osala endroit wana po okanga bato ba bandoki wana qu'est-ce qui se passe finalement lelo ozaki ozaka même wala mal à l'aise tant bazolo ba ke yo ozana ba kiso okanga bandoki wana eloko ni nzoleka. Merci papa Wilinde ke nzama zolokumu secret zaka moko secret ezaka kamoko c'est le Seigneur Jésus-Christ de Nazareth nzambe Abraham nzambe Isaac nzambe Jacob yende azana nguya na likolo na se ya mabele oui bakoyaki ya liboso auti Wambo azoya koleka na Luanda kozonga na ye tozalaki na retraite ya 14 jours to comment déjà na ba 10 jours
à partir de 1h du matin toye kaka moto akoya eloko koye likola tolo bani kobaluka ekoyi na se tobimi libanda totala mobali papa mokolo bilamba eza te totuna outi wapo no na outi wambo nazozonga sikoyo ote na kwei prière na makambo ozosala wa lime nakokaki te nazokima oyo ebendi ngai oyo kokoyisanga wana kweli likola toiture akwei likola toiture vers ba de 1h tozoke 2h bayokuta bino bozalaki en plein prière tozali na retraite ya 14 jours tosali déjà 10 jours nde bandeko mosusu bana na bite botika ye bake akei deuxième eleki avant prière esila mosusu awutaki lunda nord les mêmes jours ok les mêmes jours après 3 jours tozali 14 jours 10 jours moko akoye avant tosilisa mosusu alandi nde wana awutaki dundu azozonga Luanda ya liboso azala mobali ya mibale mwasi nde esalaki bien te bandeko baye wana bavoisin na betela voisin liboso lisolo andimaki te na 2h wana tiki camion liboso église po akota retard ntango azofongola ndoki akwei likola tol aye kokwea likola camion na ye yesu komi tabeteli biso porte ke mutu mo akwei kuna pastor sai fora tobimi totali mpenza no mwasi mpenza bulumbu te babote mama mokolo akozala ba 50 quelque nde toyebisi sikoyo toyebisaki ondimaki te nao mbala liboso namona makambo oyo te totiki yake bavoisin sikoyo babimi mama wana alobi tozobima te tozonyokama mama wana mpenza bima na sous-vêtement na mwana na mokolo akozala ba 39 ans mama wana tanga kwei voisin akoya likola kala ya voisin siko kobeleli ayobenga bino abeleli biso abeti porte pastor tobimi beleli tokutie le temps tobima voisin pe babiso babimi voisin babimi po ba otala vraiment siko mususu wana bimi na mama wana zape voisine yende abando tshela biso bakelele ke tozokwa kosala eloko te église ifale eloko kosala eloko te na nini bozoko azobima te aloba mpenza clair que non tozokende na monde ya ténèbre te mpona bapriere na bino donc bango nde basala ke place tobando futela tolongwa na deuxième ndoki wana babimisi biso ntango tolongwa po bagarde bino ke non boza peut-être na nguya babimisi bamoni ke non impossible mpo bango voyage bazokende te na monde na bango oyo mpe bauti kuna bazoya bauti ba réunion mama wana nde alobi oyo akweyaki ya mibale alobi autaki réunion mpo balongola biso place mpo bazokoka kotraverse église te nde baye kolongola biso nzambe aye kosala grâce aye kopesa biso place mosusu nde na baévénement esali mwa mingi papa wile ndenge oyebi mais sikoyo bato mpe bakotuna est ce que na baéglise soki moto auti net dunda azoya donc balekaka même mpe baéglise ebele oui bon pa wili jésus alobi boye moto oyo alingi nga akosala ya koleka oyo nga nasali ozolanda secret eza prière esplika prière ezali saint esprit aza disponible esprit ekokoleka te ni machine ni ndoki moko akoleka te donc c'est que prière eza makasi donc saint esprit a dominé wana eza nzambe azosola na bana neti siko communication oleka wapi tozo exemple soki président azoleka moto osatira makati siko communication entre bana na nzambe ndoki akoleka te po baangelo baza wana donc amoni nde bakweyaki ndoki mpena alobi ke no osali réunion po église elongwa awa communication ya bana na nzambe baangelo baza wana en tout cas papa wili motu moko te akoderange bandoki wana mpena mama wana alobi non tokoti mpena réunion na ndoki ya liboso akweyaki mpe majorité bandoki ya quartier bazozwa ata kobima te mpo baya réunion nde bakendaki réunion mpo baya kolongola église tolonga place wana nde tozala référence kaka pembeni wana na golf doge nzambe asali grâce tosambelaki mama moko ya problème ya makolo nzambe asi motema na ye nzambe abikisi apesi biso place oyo moni totongi temple wana toza toujours apesi bino place obe tosombeli bino bon apesi biso alobi tobakisi mwa mbongo nde tobakisi mbongo tosombi yango donc makambo mosusu quand même ekozala mpe
donc malere bon au balwa français bon parfois ce n'est pas continuer la bino na pas place wana ko sabi la place wana peut-être bon bo zoara ba problème na ani na ba to ba ke malere bon ne ba ngo pe ba telemela yo ba benga ba longo pe place wana donc oyo prier pour na maman moko pe apesi mbongo ti bino mo ko profiter ko sombi le pont quand même malere za bien za ka nzela nzambe ka to lo ba bo ah oui na avant balongola na zai na oshaenda na 2006 balongolinga wana na ye samba nakendaki mama moko aza na France na zoloba soki akolandanga mama Paulina azali na mwana azali na koma asalaki une année maintenant nzela ya mwana nanga Hélène na sambilaki na téléphone za abimisie nde mama na yekopesa biso place ya dodu na teke bino te bovanda en attendant ti bozo ya mbongo bokende bosoma place na be to vani na samba et faire ba prière to sala même pas 4 mois donc banduki wana pena ba donc prière le kana monique papa moko nganga zalaki na ngambu aye ko soinisa kololo pa ndeni opesi bango place ba kisi nga ziki do ba bitu mapena ba kena soka na la police ba ye ko longolanga ndena ye golf makampe bandi kuna tamo na yena golf na bana roi Congo le temps tozo sala prière intercession na moya 12h mama mo bando le kana nzela akoi ndazozika batu ba ye wana batu ba ye non ba ye ko benga biso to kati prière mama na tremaki ndi ba ye ko longola biso ndi to ke na place aussi ko banduki ba banduko koya OK mais ce que musala nzambe musala kitoko bozo sala boye makamwa nzambe to sala mo masikiti mais ce que to ke na mo ke pe pona maladi oyo ezo senga pe quand même intervention na bino mais tozo mona nini ba écarter bino presque ba église nyonso do bazala na makamwa oyo ya coronavirus te alors ezaki pona protection ya bino ba sala nzambe ke no pona maladi ya ndenge ezo boma même biso to lebi ke no mutu nyonso même maladi eza ndenge nini même na kati ya bandako tozo mona le monde a pena que non mutu mususu pe bakena ba docteur ba traiter pe esimbiti mais il faut ce kaka ba prière ya nzambe za makasi ba passer mon gars ba ye ba prier mutu pa bongi to que nzambe azanzambe oyo ya masekité hein donc ezana malade moko te oyo goza likolo ya nzambe mais to comprendre te na coronavirus oyo et donc ils ont les entre bino na maladie oyo na bakonja mboka parce que bakonja mboka nyonso ya monde presque ba pasteur ni ba président netika ke ba ligne pena makambo oyo bino bo contribuer ti bozala na kata makambo te ba église zarate ba église fonctionner te bona ma en attendant biso to mona ke to ba rappeler makambo to yo ka ke non toute autorité vient de Dieu donc to bi ke ba président nyonso presque ba utaka na maboka nzambe mais pourquoi ba président ba ko comment contre le banzambe na maladie oyo ya coronavirus. Merci pa Wilindeke. Na ko Yesu oboye na komba Yesu. Maladie ezate. Maladie ezate bande ko bazolanda maladie ezate. Eloko mote ko ya sanza ba révéler na basali na ye. Oui. Nzambe fala révéler na basali na ye. Na 5e mois, les 5 à 5e mois 2019. Nazana frère Zamba revelenga na moni libulu moko a munene makasi. Ezali a munene. Na moni loko mozo kita na kanisa ikoto moinde ekui. Natali lekinga na telema na veranda tozo swana. Natala loko no ale kite éclairage makasi kiko koya na libulu. Kota ikoya na libulu na moni batu tout autour ya libulu bazoya kokota po batala loko nini ekoi. Parce que le Congo est quoi ils ont payé éclairage batu bazo kita ngana bondeli nzambe nzamba senga te kotala omone batu nyonso ba kota na mutako bima azate kotala kuna te tala na likolo na tali likolo na moni peka Satan Lucifer azoya kokita na lobi mais batu nyonso akokuta kuna mutako bima azate donc ezali loko mo distraire batu baza bloqué la simizela na bité na kima et bi kotela na l'église to bana okene na frère continue l'église nde na yeko lamuka ne na yeko comprendre que ezana eloko ko salema to koti ba prier nzamba lobi malade ezate donc malade ozomona o batu bazo kufo boyi malade ezate eza Satan en personne nde azo récupérer batu ebele o balimba kende pa na nzambe comme si no moni ke ba bloquer l'église po ba yebike sur l'église zo sala akokwa usala eloko ba bloquer bana na nzambe ba bloquer ba sala nzambe ke ba sala eloko te
zoka nde ba bloquer banga ba bloquer mitema te ba bloquer bisote donc et sinon wana tozwa ki yango mona zo soke maladie ezate ezanga imoko te basala nzambe na mokili mobimba bakoti ba retraite bakoti ba prière ba sengi na nzambe nzambe a révéler bango soki ya solo maladie ezalaki mais batali boso bana nzambe ba solliciter biso basala nzambe oui comme preuve balobi non tozali na 50 ou bien 100 malade ba caso ezalia boya mais poto ndi babosa basala nzambe boya sans masque tokokota sans masque ce que total prière tokosala bakobika ou bien bakobika te ezana bakato yamba tokolona lobi ndeko sala inane na koma na France mais ko bakaba ezape na bato musu ba goni pe boy donc on va yena yenza ba bixi mais quelle maladie oyo ya kona oyo comment ils bato bazo ba konzi bazo révéler te na makambo na téléphone na za ba service belé de défense na sali ba konzi ba limba salani ba gagner l'église te ba lobe l'église ça nini et fonctionner mais ba kano sezo ya batinda ba ngwapi na l'église ozolanda biso to yamba bango to boya est-ce que bango peut-être ba banginde parce que ni comme peut-être commerce pour ba sel nzambe belé na makambo boye pe commerce ya na makasi surtout ba open na ba yebi na lilo banzambe te peut-être yango mona ke non tozoke na ba quarantaine tozoke na ba problème donc ba kozala bloqué mais bino comme ba misana nzambe belé ba na ngope ma wate donc pe kaka na makambo yo pe ba comme ça ngoka alcool oyo $50 mai oyo $50 nini masque beaucoup te que la biso suna ba masque oyo ba mama zongel ba te que la bango 200 ya bino yeza la masque moko soki ya nini wolo ya spécial ya bénédiction ya protection donc ya mona peut-être ba mona ngene faut pas la ba ki mana marque wana papa Willy merci na wa biso boye na basala nzambe bazamu kilimo bima bazolanda nga basala nzambe baza formé na Saint-Esprit o nzambe moko a formé atindi baya kosala baza ebele bazoyoka nga bazali oyo asala ka musala sans kosenga eloko sepela o dépendre na nzambe futa lole futa kayo ki o dépendre na bato muto wana ko kufa akoko lemba lelo musala nzambe avant na makolo ya bantoma avant na bampaka avant na ba papa ba encadrer bien ayoka ka conseil ba ntoma ayoka conseil ba mikolo ba yaya na biso na kata kondima lokola bande ko na biso na kata kondima lokola pasteur fils Lusasi tango vandi boyoki yaya okosala réalité ko banga nzambe ezate ke lo papa na spirituel azawana nazo banga nzambe sika ba yebi yote OK ezana secret mo papa Willy nazo ebisa yo secret oyo eloko babenke ekobo kubeki ndumba ata oke après 5 ans elandaka maleme tie ko tendre nzamba za bongo nzamba pesa ka temps ya kotika mutu abongo la motema basala nzambe bomo bazali ezali kamukeke bakonzi ya leta bisika bazali bavandisi basala nzambe balobi non siko batali ba grâce te wane ko koteli kama grâce babengi bache koto 10 batali basala nzambe ale to sambeli tango sambeli tinda ekelo sala nzambe sambeli mais parce que bango bakoza ngo siko bango bazo kota banani contre bino parce que nzi mais en attendant balo ba toute autorité vient de dire baza ba président oyo ba uti pa nzambe mais pourquoi bazo comprendre eloko mote baza contre ba église ozomona te batiki babar batiki hotel batiki ba wenze oui zoka ne église mutakozala na espace kwa cadre ba tuvanda boivanda mais na wenze tala benga embouteillage za benga la sans contrôle mais l'église to kozala contrôle tala ba condition ba senga église mais na baba ba senga moté na dandi na TV na zomona batu bazomela bazoyisa ono boza na ba masque balobi place abo to kozala masque to komela ndeni mais pas permettre pour que eza mokili mais ezo kamusa bisote makamwe zo sala mais zo kamusa bisote zo pesa mayele na bana na nzambe ya bomoyi bazoyeba de tanini tozokende événement nini tout le papier politique est diabolique bon qui dit politique qui dit Lucifer Satan akokaki kosala eloko tende akiti ona mokila asali politique lokola resirte
tanga risirite ndengo zomona zo sala makambo no support apesa kan nzambe mutema pasi mais nzambe pe akoyoka mutema pasi te po azanzamba ya resurrection azanzamba apesa ka vie sika vie ezate yinda kela kanyonso donc problème ke ba konzi na biso ba associer ba sala nzambe ya bomoyi au moins le problème ezali Jésus Christ abanda ko apparaître rare na kati ya bato ke na biksi mutalobi ke ngana biksi mutu non alobi ke ko dimane sa nini biksi soko lelo bato bazotala nini bazotala public bazotala basala nzambe usala nzambe ata l'église ozomona ezati na te papa Willy oyo ozomona bakapo bazo souffrir pour na évangile nde bazala nzambe tala apôtre Pierre tala Jean même tala via Jean tala via apôtre Pierre tala via ya apôtre Jacques souffrance wana et pas na biso basala nzambe to mesana eza sous souffrance te problème ezani bana nzambe ba kososola yesu alobi boye bana misala tant mwana nzambe ayela problème solo na ye oteyi olakisi évangile po eloko ekama na mutezaka samala bazu ba pasteur basala nzambe ba tie bango pembeni ale batsali na mayele na bango na makasi na bango ezosima pe te le temps wana ezosima te satan zo récupérer bato balimba bongo na motema mais bana nzambe abomo jamais. Mais ce que moi au balobara nzambe ayebaki pourquoi azawana donc nzambe mutache donc les camions sur les bosala maté sans autorisation ya nzambe ce que yo lobi de politique est diabolique donc tout ba ke makambo mo oyo ba français ba pesa biso que toute autorité vient de dire donc ils ont le kuta te na boité na ebandeli pe na yesu ke bo continuer sur utaka na nzambe ozomona ata David ata Salomon nyonso uti na nzambe. Je crois qu'ils ont Romains chapitre 13. Son abosanité bandi pour mon akebo konzino toto sabakozia ya leta yango toto si to vandi to zo sale lo côté to kangi l'église vandi même mitema bakangite na kumisa kanzambe na po azanzambe oyo apareta bote avana kati ya mitema na biso soki ezalaki ke nzambe avanika na banga ndenge ezalaki na epoko ya kala Saint-Esprit aye asolo na ba prophète azongi mbele biso lelo mutane a vivre azate do batali boso na yake to ke na question suka puske to zo na mateya siko na nyosu oyo salami oyo apôtre Adam munenge peut-être eza na kasi pe de berer ba sata pe abo dominer na berer na biso so biso to lo ba sala nzambe ba église ezali to zo tout à tout to lo ba mang ba église ezali ba incarter bino bona boye est-ce que na kati ya makambo ndenge satan dominer boye monde boye anantana ba église ezali na kati pe ya mokili basala na nzambe pe ya makasi lokola bino bozo kwesa bandoki bazali pe na kati ya mokili mais satan est à exposer à dominer le to komola ta ba masque bona boye donc nyonso o to mona o so to landi nango ezake to komina ba pakat donc to komola na pena satan poto satan ndaka ngoti net na age ngona komina yebiti ne ba chaka masque na iloni mais ce que ba komina ko poser biso to salango Satan soit comme il pose bino ananta biso ananta bino bozali est-ce que vous avez erreur pe bino pe bozali distrait na lilo banzambe ya moment que Satan pas côté parce que ba erreur oyo ba tu peux ba comment peut-être na de déclaration au monde peut-être na carte de l'église to le ba lelo autorisation ya émotion social nini ya mobile na mobile faut ba balana moi il faut ba balana vous comprenez ba tu ba comme ba PD ba tu ba comme boye donc na kati de l'église bazo autoriser mobile na mobile babalana mwasi balingana ba lesbienne na ba PD est-ce que cause la peut-être Satan a comprendre les douces wana na bino pe bokota na distraction wana ya ngo lelo pe ya exposer eza distraction te pai basala nzambe eza distraction te Jésus aloba ayebaki alobi ya César ya nzambe ozomona tozala mokili Satan aza kolo ya mokili te mutasala ki likolo na César nzambe soko tango ayi babengani ayawa aye kovanda awa biso tozoto sa loi l'État ndenge alobi ke bolata ba masque tozolata mais yango nde na sima masque na so eza na sina so 66 so eza na sine ekozwa esika te ponkolo suka vandi na kati na yo apesi yo elembo na ye je crois na mission so na kote seri eloko wana elembo ya Jésus na kati na yo papa ata ba pesi yo tonga ya ndenge nini ata ba sali yo ndenge nini sema so wana
ekokota te pour Saint-Esprit azawana tozotosa tozozabanani mais semence ya Satan na kati ya bana na Nzambe abomo oyo Nzambe akoma kombo na livre à vie ye moko pe akosentir que non nde na bondelaka kombo na nga na livre abomo ezali Satan osima te Satan pe ye moko ayebi ke peuple oyo mwana sima eza te koto a regretaka ndenge na boma Jésus déjà trop tard esa ayebaki te ayebaki Yesu bien mais tango azoboma ye azonyokola ye azomema ye na ekulusu Jésus alobi tout est accompli oyo esi ekokisami papa ata osali nini esesala nini ekokisama Satan osala te Satan azowela nani babloke baeglise mpo Satan azowela nani bato bayena na ngambo ya Jésus te lokola toza wana mpona baoyo bayena na ngambo ya Yesu te tozoluka bango baya nde babloke biso mpona maladi oyo bato ebele balinga bongola nini mitema mais nazoyebisa yo bana na Nzambe pe peuple ya Nzambe ba oyo baza tala baweleza na secret moko eza boye Satan yebi ke mwana oyo ata bandoki nde tosala ba délivrance bakangi yo na katerero kwei bakangi yo bamemi yo na monde ya ténèbres Satan kutazo regretter alors pona ni boye na oyo po présence ale makila Yesu na kati na yo elongwaka te eza spirituel tango zomona présence na yo basala Nzambe batelemi be bana Nzambe batelemi na kati ya intercession na ba prière trouble côté na kawana nyose debi Satan a regretter Satan za yebo côté merci mon cher Nzambe zana na foi ya Abraham ya Isaac pe ya Jacob nde komona ke azali o yazali merci mon cher Nzambe wana vraiment na kotika passage moké pour o megana côté ya biso to yokana pe le Nzambe après to yeba nini to zonga poto to kata émission na biso kata moi nazo pesa noko jidoka luyalu noko jidoka luyalu na peso vraiment ba bonoit bisika ozali et na pesa encore noko cadeau makanda na kata petre ngol noko cadeau makanda na peso vraiment ba bonoit bisika ozali et Jean-Pi 3 fois boss na peso ba bonoit bisika ozali alors musa na Nzambe avant na tio bo musaka ba Bible pona ote ya bana na Nzambe wana to senga na de Christ nimi achela biso na sports ya boss Laurent Sokoko to bige to zana référence moko oyo na kati ya Benfica do so komi na cimetière ya Benfica donc otali na ngamu na yo omona hôtel Laurent Sokoko donc restaurant bar tout ezawana donc to zana makamu ya kolia vraiment kuna na prix moko ya confinement donc nous avons pris moko ya confinement boss Laurent Sokoko donc atie ba plan ban na mutu to azana besoin ko lia hamburger tout donc ba plan nyos modèle tout ezali oh azana besoin ko la vie naturelle donc ezali donc oye wana pena na face ya cimetière ya Benfica donc au mona pena hôtel restaurant Laurent Sokoko ezawana vraiment kota na restaurant wana mwana mboka c'est la biso eloko moko confort donc mission so océan ya haute mer oyo mona wana ba kimbumbu te bamakwala te mais ils ont la mise pendant ce coach wana on dame bien vraiment aux ala bien aux vraiment à l'aise au là à l'aise au sokola à l'aise donc parce que atelier biso restaurant pour na bana mboka boya alors tous les spots à publicité il y a boss Laurent Sokoko ba bonheur biso koza. Voyage d'affaires, vos vacances ou de transit à Luanda, rejoignez-nous au complexe hôtelier Sokoko de Benfica. Déposez vos bagages et commencez votre séjour par notre restaurant modulable, pouvant servir également de salle de fête et contenir jusqu'à 200 personnes, où des plats diversifiés et bio, faits par nos cuisiniers professionnels, vous seront servis. N'hésitez pas de vous retirer pour des moments conviviaux dans notre compartiment VIP. Pensez et réfléchissez pour rendre vos instants plus chaleureux. Pour vos rendez-vous d'affaires, l'hôtel-restaurant Sokoko met à votre disposition une antichambre pour vous permettre de discuter et de conclure vos marchés en toute quiétude et en toute confidentialité.
Leur standard, décoré aux couleurs chaudes, vous garde permanemment dans l'univers des tropiques et contribue à rendre vos séjours plus agréables. Dans notre boucherie avant votre départ et approvisionnez-vous en plusieurs espèces de poissons très fraîchement tirés des eaux de Cabo Ledo. Dégustez enfin nos grillades de cabri et chèvres issues de notre élevage naturel, faites par des spécialistes de la grillade pour une saveur garantie. Votre séjour à Luanda ne sera pas complet sans un tour à l'hôtel-restaurant Sokoko situé à Benfica, non loin du cimetière. Nous vous y attendons et vous garantissons un séjour que vous ne serez pas prêt d'oublier. Ensemble, portons plus haut l'étendard de l'Afrique. Merci mon ami Boto Zoïza Sport, il y a boss restaurant Laurent Sokoko na Benfica na si bon moni vraiment ba qualité ya confort de tobi yebo ki mambango mon boss vraiment ici ba prix ya na ba prix ya confinement moi na nzama ozana 1000 ozana 2000 ozana 3000 donc plat oyo ozana lia ba 10000 15000 donc ba tia mon prix mo bien bokini wana vraiment bolia bomela tout o azana besoin osomba essence mazout pétrole to le bagi yango bien na entrée ya Kilamba premier entrée à Kilamba au monde a pancarte monnaie ba komi wana Laurence Coco donc on a au monde a flèche na ngamu na moso kati okuta donc ba citerne nous on a besoin ba citerne ba pétrole ba mazout tout donc kenega wana vraiment ba primo ya confinement donc na premier entrée à Kilamba wazana besoin solo na Laurence Coco email la ya wana obengi okomeli à répondre à ne mutu nyoso alors to comme ce qu'on attend oyo to ka musala nzambe alesa biso nando poto découvrir bando yango bakoyala ndenge nini makambo alobi awa esalamaka comment donc nyonso tokoyoka ngo na bible musala nzambe passage epona yo. Merci. Shalom shalom peuple ya nzambe bisika bozali na mokili mobimba bozoyoka liloba na nzambe ezali vie pona moto nyonso sani liloba na nzambe mbele tozana bomoi te bisika bana na nzambe bazali basali na nzambe bazali tozo partager thème na biso na kati ya thème oyo basu thème kozala belé mais to bando lobela on a ba mission mususu tozo lobela c'est la conscience ya motu ete ya kamotu soki azo sala malam so azo sala mabe conscience na ye conscience ne simi vie ya motu conscience ko lobela yo soki Yesu Kristo akufa c'est quoi azana bomo ya seko ou bien azana bomo ite akufa kenda na bongo kaka yo mutako yeba na conscience na yo omoni tamba kanyi mwasi ba ye na ye ki asali kinduma na mbali ba ye na ye Yesu alobi oyo asala lisumu te azwa mabanga abamba mwasi oyo conscience na bango esali ke mwato ba mama banga ezate basimezela bakendaki mwana na nzambe musala na nzambe bisika yo zali conscience na yo ezongisa yo ke Yesu aza mokozi pe mobikisi tozozela ye aya kozonga totota na conscience totangi na mukanda ya Romains chapitre 2 yo mtozo yo kanga banda na verset 4 tokiti ti na 17 mais nazo tanga 15 16 Bible elobi boye totangi na komona Yesu boye bazali kolakisa ete bayebi makambo oyo mibeko etindaka yango ekomama na kati ya mitema na bango se ya mitema na bango pe elakisaka ete makambo ezali ya solo makanisi na bango eyebisaka bango soki basala mabeto malamu yonso wana ekomona na polele mokolo Yesu Kristo akosambisa bato na mokolo ya na kombo ya Nzambe pe akobimisa basekele na bango wana nde ezali sango malamu oyo na sakolaka conscience ya mutu ezolakisa ke nazokende église pona zwa libala te
nazokende église mpona kende koluka mbongo te, mais azokende église po ayebi ke azozwa enseignement ndenge nini akoko vivre na bomo ya seko. Bazolakisa ye ndenge nini akokende ko vivre na mboka ya bomo. Azozwa enseignement no Yesu azoloba ke bolakisa bango mitindu nyonso na pesi bino. Boyeba ke naza na bino mikolo nyonso tina suka ya mokili. Sœurs, frères, l'homme de Dieu, bisika tozali conscience na biso na makambo tozosala ya kobombana, na makambo tozosala ezopesa Nzambe lokumu te. Conscience na biso ezolakisa biso ke soki nazosala malamu, soki nazosala mabe. Se ya motema ezoteya biso makambo tozosala eza malamu to ezali mabe. Yango Yesu azoloba biloko oyo toliaka ebimaka, mais oyo utaka na motema yango nde ebebisaka makanisi ya moto. Eloko nini ebebisa makanisi ya moto? Ofukamela nani? Osalelaka nani? Soki Abraham afukamela Nzambe, mais yo ofukamela nani? Conscience nozoteya yo te ke makambo ozosala obe vie ozosala eza ya Nzambe te. Makambo ozola na nzela ozokota eza ya Nzambe te. Na Jean 14 verset 6 alobi azali nzela azali solo pe bomoi. Mutu moko te akokende pa ya papa soki aleke pa na yete. Bien-aimé dans le Seigneur, Jésus-Christ azali le seul Dieu. Mutu akosa yo te. Mutu alongola makanisi na yo te na bokonza Nzambe. Ozali citoyen ya lola, oza peuple ya lola, ozali mwana oya ndima a sacrifier bomo na ye pona Jésus-Christ. Eloko nini yo tika po landa Yesu? Eloko nini yo bandona o po landa Yesu? Oyo bando mona ezali suka pona yo. O bando mona ke vio nazo sala, via ekobo, via masanga, via lokuta, via kotonga, vi nyonso ya mosoto. Yango ndo mona ke eza vi na yo. Mengana ko Yesu boye na mukuse totala na mukanda ya Philippiens. Ezoloba nini? Philippiens chapitre 3 tobani na 18 tokiti. Na yebisi bino mbala mingi. Bolimisi, na yebisi bino mbala mingi pe nazali ko yebisa bino lisusu sika oyo na mai na misu. Batu mingi bazali bangunya ya ekulusu ya Yesu pona bizaleli na bango ya mabe. Suka na bango liwa. Nzambe na bango bobele libumu. Bazali kobeta tolo pona makambo oyo esengeli koyokisa bango soni. Bakanisaka bobele makambo ya mokili oyo kansi biso tozali ba citoyen ya mboka ya Nzambe oyo ezali na likolo. Tozali kozela na esengo mingi nkolo Yesu Kristo oyo akouta kuna pona kobikisa biso. Ye akobongola nzoto na biso oyo ya mawa pe akopesa biso akosala ete yango ekoma lokola nzoto ya lokumu oyo ezali oyo ye asekwaki na yango. Azali na nguya ya kosala bongo. Bien aimé, tozoyoka pasi na bateya yo sango malamu. Kanisa mokolo yamba Yesu mokolo mobikisi. Kanisa jour ozwa baptême. Conscience no te yo. Bien-aimé, tant to yambi Yesu ezate ke lobby lelo kaka yambi Yesu mokolo mobikisi na yebe ke lobby Yesu akoya. Bato ebele baza bangunya ekulusa Jésus. A cause nini? Bizaleli na ye, caractère na ye, via zomine, via ba rapport à mabe, via lokuta, via ba nyungu, via nyoso, azokosa na basala Nzambe oyo bazokamba ye. Soko lobi ke non, musala Nzambe abota le bako, oboyi ko sambela, pona musala Nzambe, c'est que oyambaka musala Nzambe wana nde Nzambe na yo. Mais so oyambaka Nzamba Abraham, ya Isaac ya Jacob, mbele ozampate ya Yesu Christ Nazareth, mbele ningo lukapelo pango mususu koti. Mbele lukapelo place mususu. Koza la fanatique musala Nzambe te. Koza la fanatique ya mutu moko boete okumisa ye, esiko ozokumisa Nzambe, ozopesa gloire epa ya Satan. Ozopesa gloire na Nzambe te, yende mokeli na yo. Soki abeti so libako, yokana na ye, bima kende bolimbisana.
bolimbisi nzambe aza pona bolimbisi aza le seul Dieu yoka na koyebisa yo lokomoko nzambe azoloba boye bosundolinga bopesinga mokongo menga na tindi liloba nanga mutu nyusa koyoka liloba nanga pe akopratike yango akosalela nga na yeto kozala esika moko zoka nde liloba na nzambe ezali bomo mpe nguya ndenge Hébreux chapitre 4 verset 12 ezolobela biso eza liloba na nzambe esambisa makanisi ya mutu ekotaka ti esika ya mikuwa mafuta biko ezalaka ebimisaka maladi ebimisaka eloko nyuso oyo evandi na kati ya nzota mutu frère tokota na conscience ndenge ezotalisa biso na kati ya conscience tozolobela libala na kati ya conscience tozolobela enlèvement na kati ya conscience tozolobela pardon de péché na kati ya conscience tozolobela makambo ebele batangeli biso Romain l'homme de Dieu atangeli biso Romains chapitre 1 tobani na 24 tozokita te na 28 Romains chapitre 1 verset 24 toketi na 28e verset Bible lobi yango wana nzambe atiki bango basala makambo ya mbindo ndenge mitema na bango elingi pe bamipesa na makambo ya solo batika makambo ya solo ya nzambe pe bandimaka oyo ya lokuta basambelaka pe basalelaka biloko oyo nzambe asala kasi nzambe ye moko oyo asala biloko nyonso basambelaka ye te nzokande ye azali na lokumu nyonso seko amen yango wana nzambe atiki bango balanda makambo oyo ebebisaka lokumu na bango basi na bango basalaka makambo nzambe andimaka te bakoma koyeba na nzoto basi na basi mibali mpe ndenge moko batika koyeba nzoto ya basi kasi mitema na bango elingi bobele koyeba na nzoto mibali na mibali basalaka makambo ya soni na kati na bango pe boye bazwaka etumbu oyo eleki ekoki pona makambo na bango ya mabe. Bien aimé dans le Seigneur, Bible lobi yango wana nzambe atiki bango balanda makambo ya mabe ndenge mitema na bango ezotinda basalaka makambo nzambe andimaka te basambelaka basalela biloko nyonso nzambe asala kasi nzambe oyo asala biloko nyonso bandimaka ye te nzoka nde aza na lokumu nyonso na verset 26 ya Romains chapitre 1 Bible ezoloba ke yango wana nzambe atiki bango balanda ndenge mitema na bango ezotinda basi na bango bakoma koyeba nzoto mibale ya basi na basi mibale pe ndenge moko balobi ke batiki koyeba nzoto ya mibale ya basi kasi motema na ye eza na posa azwa mwasi na ye lokola mobali na mobali tozonga nanu ndeko na nga conscience na yo esala nanu okozwa mwasi na yo na ndaku ndenge ni lokola mobali na mobali mwasi nzamba sali peni sexe basanga na babota batonisa mokili soki lesbien azosala makambo wana po ayebi nzambe te soki pede azosala makambo wana po ayebi nzambe te baza batu oyo baza ba monde à ténèbres bazosalela mutu auti kozwa kisi na ye azwi magie na ye pote akota na monde à ténèbres ou bien bénéficier makambo na ye ya ténèbres azoluka asangana na pede po asise ye ou bien alala ye na nisi mais yo mobwasi na ndako mwasi oyo obali na ndako mwasi oyo obali na ndako ozoyebisa mwasi no asise yo na sima kosise otiki nzoto na ya mwasi olali na sima asise yo ese gloire wana bozo pesa na nzambe ou bien na satan ese conscience na yo penza ezola kisote ke makambo zo sala romema lifelo bien aimé munoko eza pona kolia munoko eza pona kosambela munoko eza pona koloba ya solo yo pasteur yo mwana na nzambe pepe ya nzambe ya bomo nzambe ya Israël oyo akela likolo na se oyo azali nzambe Abraham ya Isaac ya Jacob azomona ndenge bozosala rapport bovane na kobo bobala na te bozobota bana na kati kobo na kati ya lisumo botongi bochange sur rapport na mensonge mobali asisenga osise mobali asise yo lolemo mobali koti nini ezolakisa ke wana lolemo akozala pe nyoka soko moni mutu azosise yo sœur frère à partir ya message ozolanda na kombo ya Yesu nazoyebisa boye
soki mobali alingaka yo ou bien mwasi alingaka lobi osise ye komeka te okeli felo. Tanga na 2 Thessaloniciens chapitre 1 verset 8 à 9 tina 10 balobi Yesu tango akoya pede lesbienne batu nyonso basalaka lisuma bongo bakomona elongi na ye te, bakomona koya na ye te. Frère, sœur, combien de fois obandona ndako okota ba retraite otika mobali na mbeto otika bana na ndako okangama kitambala suki otiaka te manzaka okataka te obongisa te okota ba prière de façon que Nzambe ya Israël ayandola yo. Combien de fois mobali asundola bana, mobali asundola mwasi akota ba retraite ndako ya église ekoma vie na yo osundola nyonso na suka nango boyo kosangana na ba rapport aboye lo samo na yo Nzambe akoyoka loleme na yo komi mbindo monoko na yo komi ya mosa ténèbre nani Nzambe ya Israël lolemo na yo yango moni bozo sambela bozo zwate bozo senga ezo yandola te pona nini bozo senga na kacha lisumu otonga lisumu bovandi mais pardon de péché zali yoka Abraham azolobani Abraham azolobana na Genèse chapitre 18 verset 22 sodo kiti na 26 Abraham azolobana Nzambe tango azo intercéder pour la Sodome. Sodome azoke boma Sodome pour na makambo ya rapport sexuel à mabe. Abraham azo senga alubi est-ce que toko sala soko kuti bato malamu kuna okobikisa bango te. Tango les deux témoins na bazoke ndekona baboma Nzambe atika na Abraham. Abraham azo so Nzambe ekobanda boni oboma bato malamu esika moko na bato mabe. Eko banda boni opesa etumbu na bato malamu esika moko na bato mabe pamba te oza Nzambe abomoyi oza Nzambe ya justice yo ndoko sambisa mokili soki Abraham azo intercéder pour la bato mabe te soki oza mwana Abraham yoka mongo Abraham na Jean chapitre 8 verset 34 Bible lobi mutu aza kosala lisumu mepesa na lisumu aza esclave lisumu jamais akokoma mwana na ndako mais soki Yesu Christ ayokilo mawa okomi libre penza kangolio soko Abraham azo intercéder pour na bato mabete azo intercéder ke bana na ye o bandimela ye na par la foi Yesu mokoni mobitisi azo intercéder pour na bango azo intercéder pour na bato mabete yango moni Yesu azo loba na Jean chapitre 10 verset 23 tango balandi na bayuda balobi titango nino kokitsa biso motema yebisa biso oza nani abina sina yebisa bino ke bazo tezede ki bayiba question azamasi alobi na sina yebisi bino bondimela ki ngate po boza ba meme na ngate boza ba mpate na ngate ba meme na nga eliyoka ka mongongo na nga eyamba elandaka nga na pesa yango bomo ya seko oyo na simbi mutu moko ta koko botola na maboko na nga mutu nyuso yango moni na 23 bazo na 33 bazo linga bando kota mabanga bomo alobi na sale makama malamu na makamuni na mabebo ni bomanga alobi te tro bomo pona makama malamu te na koyebso boy mwana na Nzambe mutu nyonso asala ka malamu na kati ya Nzambe satako mona ete bakosimba ete nindo kini mazisa ko tenderote Yesu alobi mutu ya yokaka maloba na Nzambe Nzambe abengaka ye Nzambe yo zofuka melana yo salela kanani Romains chapitre 10 verset 9 walobi ke dimela Yesu mokozi pe mobikisi pesa bomo no mobimba lobango pe na miso bato nde Nzambe akokomisa bosembo frère ozo apuye makambo ténèbre kaka bato moko bakeboyo bato bakeko beta misiki boyo bato bakende boyo do un chrétien kendaka lokola mopepete un chrétien azali libanga ata mbongeye mopepeye et ata ezipeyo Yesu ayebi ke natikaki wana na kokuta ye wana ozala église ya Nzambe mwana na Nzambe kangama na mukuse kose na kopesa yo ndimela kozala mundimi ya carton te kozala pe mundimi ya plastique te po carton soki tokelo na mai to baptiser yo otikali puna tango to bimisa okufi na yo mais so mundimi tango to obelela mundima plastique tango to obelela Saint Esprit na kati église manifestation Saint Esprit moto Nzambe kiti oziki na yo kanama passer seyo ya boa nova na soyo ateya makambo passer Roger na soyo ateya pe makambo bien aimé kangama na Nzambe ndimela Nzambe mokozi pe mobikisi
mutako sauté tribulation ezali enlèvement ezali pardon de péché ezali kangama na nzambe aya kokuta yo mwana na nzambe aya kokuta yo bien aimé koloba te lokola moyibi azwaka grâce ngapela kozo oui moyibi azwaka grâce pour la repentance sincère et c'est kati na yo conscience sur les autres actions te zotamola mabe conscience sur les autres actions te que yo zana kindoko conscience sur les autres actions te que yo zo bimana basabato conscience sur les autres actions te que yo zo mela masanga conscience sur les autres actions te que nzelo zo kendeza nzoto ya nzambete soki misala ozo sala ya solo eza malamu soki ya solo eza ya nzambe kangama na nzambe mais soki misala ozo sala conscience sur les autres ya yo ya nde Romain azoluba na Romain chapitre 2 Bible zoloba nini verset 4 ya solo ye atonda na boboto ya solo ye atonda na boboto akangaka motema pe apesaka etumu noki te yango wana omonelaka ye yeba ete na boboto na ye nzambe azali nde kobenga yo po obongola motema kasi yo ozali mutu makasi olingi kobongola motema te yango wana ozali kolukela etumu eleki monene okozwa yango mokolo nzambe akolakisa kanda na ye akokata makambo ya batu yonso bien aimé ta epesa melio na mukanda ya Timothée chapitre 4 verset 13 tina disa balobi bongisa bizaleli na yo bongisa mateya na yo pote oteya batu babika yo pe obika donc makambo tozoteya bana na nzambe babika biso pe tobika soki nga na biki te mwana nazoteya bakobika ndenge nini bakoyeba nzela nzambe ndenge nini frère sœur kangama na nzambe yango Yesu azoloba na Malachie chapitre 1 verset 9 Malachie chapitre 2 verset 9 alobi bozo banga batu mususu tango bozo te ya mateya nanga bozo banga batu mususu tango bozo te ya sango nanga zoka nde tozo banga batu omode mutu apesa ko din apesa ko frère azo sala lisumu azo sala mabe oleki ola kisake non frère nzelo zo keleza mabe ozo banga question na yepse vérité abako akopesa nga dimite akosundulanga non okozwa etumbu mais pardon ezapeme na yo nzambe azana yo posa bulimisa masumu ezali kangama na nzambe bien aimé dans le Seigneur bisika bozali nzambe amona yo na saba pota na ye na sabu nzambe na ye na sabu grâce na ye nkolo amona yo na lisungi ya Saint-Esprit exhortation autre lobi na moment oyangona na mission mosusu tokolobela sir signe ya nzambe eza malamu ya mutuya ndeko na biso papa na biso kamera na biso oya sungi biso na musala oyo po etambola bisika nyonso papa na biso fidèle nzamba pambole asunga ye na lisunga Saint-Esprit. Merci papa Wilindeke nzamba pambola yo. Merci vraiment musala nzambe tolandio na union sous presque bana nzambe place bazali na yebi bazuli kapuna bango. Alors wana to kende po musala nzambe pe kuna apesa ba programme ndeni makambo zala bon pour le moment moi tout le bana ba programme église ezate parce que derrière tout ça kana simaleta kaka ne yo le baje to vandi bato sibisto to sabango kata moi na sukwana na zo pesa encore bambote epa ya boss tatilito na pesi vraiment ba bonheur psychozali bonheur na pesi ba bon anniversaire epa ya Plami Vice donc na pesi vraiment Plamici Vice donc na pesi ba bon anniversaire parabège musana nzambe donc to pesa moi donc akosi mula ligola mula eza facilité donc to pesi vraiment ba parabège na musana nzambe nzamba batela yo anniversaire non elika malamu donc pona ye donc na lobi anniversaire no elika malam parabège Plamici vai na peso vraiment ba bon anniversaire. Alors musa nzambe na moni ozape na mwa bambota ko pesa mwa rapide après musa nzambe kuna apesa ba programme na numéro de téléphone. Merci papa Willy mbota li usepa na yo na nzambe apambola famille na yo merci na nyonso nazo pesa papa na ngai Jean Baptiste Bade Banga papa na ngai susu wetu Bea Isaac wetu Bea na Salem na Yolo ezo nzamba pambola bisika zali nazo pesa mbote na pasteur fils Lusasi ndeko nanga ya motema to souffrir na yo pa papa Jean Baptiste Bade Banga nzamba pambola na mama Lolo nazo pesa mbote pa ya Bienvenue Kamba na mama Jolie wana bana nanga mama Jolie na Bienvenue Kamba na pesi vino vraiment na yebi ke bomona nga kala banda 98 bolukakanga dimero yango wana bomona ngai susu nzamba batela bino nazo pesa mbote na Ige Mawete
na Jeff Mawete wana bana nanga nzamba pambola bino bisike zali mama Madombui nzamba pambola bino mama Elise nzamba pambola bino bisika bozali bazopesa mbote na basala nzambe nyonso o bakolanda message au bien-aimé tozongela pena na Malachi 2 verset 1 tina 9 uzabusana nzambe zwana place wana tanga yango ekosoutenir biso makasi ekosunga yo nanga ekosunga biso mingi parce que selio na soyo mbote belé nazopesa Madoche Makengo Stevie Makengo Shadrach Makengo nzambe apambola bino bisika bazali. Merci mingi wana vraiment musa nzambe babonote wana topisi bapesi bino boya maluli babonote na pesi encore ba di kando mabobo bank na pesi babonote bisiko zali business class et na pesi encore président Guy Vita na Petrangol donc président Guy Vita na pesi babonote musa nzambe moi ba projet ba programme ezandenge ni mbamba biso toza église Sida de Oliveira ezwami na Golf Doge toza justement na triangle so komi wana numéro de téléphone na biso lingozo biso na WhatsApp eza plus 244 923 242 719 soko lingozo biso na WhatsApp toza na plus 244 923 242 719 lingozo biso na téléphone mobile to fixe toza na 926 045 677 vraiment na lingina pesa pe lisusu bambote mingi na bana nyonso ya église Sida de Oliveira Mobimba ba baza na Europe papa Nzila bisko za na Paris nzamba pambola yo na pesi lisusu bambote mingi na docteur Muwenga Mota na église Arche de l'Éternel na pesi famille Nzombi Mobimba mbote na pesi mbote na maman Sylvie pe mobali ne Roger Kizunga parfait biola na pesi bino so mbote nzambe ozana batu mibale bana oyo nazana baona kati église maman Micheline papa Guillaume papa Sony secrétaire ya responsable na biso ya Sida de Oliveira papa secrétaire bisika zali maman Niclette bisika bazali Sandra et pe Belda nzambe merci Moussa Nzambe merci encore na mon boss Alex Fumusi hymne national Banera donc na kati ya Nzazi. Merci mon boss et merci encore na Junior Mawete Yamira Junior Mawete Yamira na piso vraiment ba bonnote bisika ozali et bonnote encore et pas ya Papi Toussamba mokonzi ya ba Congo to bosanité chaka to kodinga donc na katia Nzaze Dundu pourquoi pas ba condoléances et pas ya Koko Maleka pour lelo vraiment to suki wana to pesa ba mbote ba bon merci mbote na balani nyonso bazolanda docteur ya Sangalubango naza mwana ya mkolo Sangalubango papa nanga inventé examen soi tozana bakisi na biso moko ndakisa bakisi oyo ezakisi ya misu pona sinusite mutu pasi ba vertige eteta sinusite eteta pe ba cataracte na misu oso sinusite kobosa na mingi kisi oyo ya misu ezali tozana kisi ya hémorroïde ya kobaka pona hémorroïde nyonso oza oyo ka ba faiblesse sexuelle éjaculation précoce ba mukongo pasi kisi ya hémorroïde eza na valeur à $10 ata kisi ya misu pesa na valeur à $10 tozana kisi ya minu pona ba mauvaise haleine munoko solo ba gingivorragie munoko solo tozana kisi ya minu yango eza na $10 tozana kisi ya banduta mukusa na nzoto eza na $10 tozana kisi ya ba comprimé ya komela toza na kisi ya mai ya komela na comprimé eza anti-inflammatoire ezo traiter ba prostate ba cancer ba nini ba infection nyonso ba rhumatisme soki vimisio maboko po eza anti-inflammatoire comme on a un papa tozana kisi ya komela ya comprimé pona makambo robota kisi oyo ya mikanda eza pona hormone hamona mwasi ata ba règle no ekatani tokopesa kisi oyo de façon que ba règle no efungwama okoka kozwa zemi donc eza mikanda eza po kisi ya kobota pona ba hormone omona glaire cervicale te ovilaka te kisi ya mikanda tokopesa yo yango ekosilisa mama wazana problème ya kobota aya ozwa kisi ya mikanda ekotraite makambo ya kobota eza kisi ya komela toza pe na kisi ya mai ya makambo ya kobota ba hormone omona ba règle jour moko de jour donc toza na kisi ya mikanda toza na kisi ya matela pona myome kyste fibrome donc tozo traiter sans opération kutu myome kyste fibrome kisi ya matela ezali ba hernie nyonso hernie scotale hernie inguinale ba hernie diaphragmatique ba hernie nyonso sans opération
kisi pe achi papa etretaka pe na appendicite sans opération so oza mutu aza na ba hernie scrotale ba hernie ngina ba hernie nyonso to traitant sans opération to ana kisi ya lusundu mulaka ezotraité prolapsus rétal ezaki sa komela pona prolapsus rétal ba mkongo pe pasi ba constipation kisi ya lusundu la ezali to ana kisi ya bidimu etraité ba kosukosu nyonso asthme bronchite pneumonie ezotraitango to ana kisi ya miji ezotraité problème ya ba gastrite mutu aza na gastrite ezaki sa komela sinusite ezaki sa komela donc oyo zo kisi yo ata hypertension ezotraitango hypotension ezotraité to ana kisi ya mbuji ezotraité myome kyste fibrome hernie nyonso sans opération tozana kisi ya nini ya morothèse ezotraité eza calmant ezotraité ba douleur nyonso to traitera pe papa waza na problème ya oligospermie azoospermie asténospermie oye papa wazangi mabota kobotisa mama ya na sangalban tozotraité ba myome kyste fibrome donc oye na so waza na myome kyste fibrome ya ka ba hernie nyonso tozana kisi ba numéro bobengi ba numéro eza affiché na bozanga moko docteur en sangalban na lona to na côté ya Palanga côté église à Bondeuse na Palanga na kinja to na avenue Force Publique numéro 40 na rond point Force ngamoko mwana mokolo sangalban naza na kati ya Luanda donc bobenga numéro boza décité